Tokobanda la première verset 1 à 6. Mokanda ya Banzembo. Saint et toi, Tokobanda la 1 à 6. Mokanda ya psaume 103 tobandi na 1 na 6 soki tozwi etangeli ezali boye na kombo tata mwana mpe molimo santo likolo ya mokanda bakomi merci na Yawe. Nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba, nalingi kokumisa nzambe ya bosantu, nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba, nakoki kobosana bolamu na ye ata moke te. Ye moto alimbisaka masumu na nga nyonso mpe abikisaka nga na maladi nyonso. Ye abatelaka ngai mpona kufa te, akokiselaka ngai esengo, boboto mpe bolamu na ye. Ye moto atondisaka bomoi na ngai na bomengo, nakomi lisusu makasi lokola elenge, lokola kombe oyo elembaka kopumbwa te. Yawe akotelaka bato na ye mpona kobikisa bango, alongisaka bato nyonso oyo bazali konyokwama. Na kombo tata mwana mpe molimo santo. Eleko tokomi ntango ya bayembi na yango tokosenga eteli mibale na bagroupe nyonso ndenge tozali awa ndenge tobongisa eteli mibale. Na kombo tata mwana mpe molimo santo tozwa Bible na biso tokotanga mokanda ya tata Nzambe. Tango tokotanga mokanda ya Bakolosiens chapitre 3 verset 5 tina 14. Mokanda ya Bakolosiens chapitre 3 verset 5 tina 14. Na baninga baesima totangaki mokanda ya psaume 103 de 1 tina 6. Psaume 103 de 1 tina 6. Tokotanga mibeko na Exode chapitre 20 de 1 tina 17. Tango tokotanga mokanda ya Colossiens to Bakolosia chapitre 3 verset 5 tina 14. Soki tozwi etangeli ezali boye na kombo tata mwana mpe molimo santo likolo ya mokanda bakomi bizaleli ya kala mpe ya sika. Yango wana bokoma lokola bato bakufa, botika makambo oyo bozalaki kosala awa na mokili, kindumba mpe makambo nyonso ya soni, baposa nyonso ya mabe mpe lokoso ya mbongo. Pamba te bato mosusu bamonaka mbongo lokola nzambe na bango. Makambo nyonso wana moto ebendaka kanda ya nzambe likolo ya bato oyo batosaka ye te. Liboso bino mpe bozalaki kaka bongo ntango bolandaki makambo yango. Kasi sikoyo botika bizaleli nyonso wana, koyoka kanda, kotomboka, kotongana, kofingana mpe koloba makambo ya soni. Botika kokosa na bino po bosi botiki bomoto na bino ya kala na bizaleli na yango, mpe bozwi bizaleli ya bato ya sika oyo Nzambe asala na ndenge na ye moko po boyeba ye malamu mpenza. Bongo biso nyonso tokokani, ozala moyuda to te, ezala okatisa nzoto to te, ozala mowumbu to moto ya bonsomi, ata oyekola te, ezala kutu ozali mosenzi, bobele Kristo moto azali na ntina. Ye asalaka nyonso mpe azali na biso nyonso. Nzambe asi apona bino mpe alingi bino, bozali bato na ye mpenza.
yango wana boyokelaka bato mawa na boboto nyonso bomikumisaka te bofandaka kimia mpe boyebaka kokanga mitema soki moto moko na kati na bino azali na likambo na moninga ebongi boyokana mpe bolimbisana bosalaka lokola nkolo pamba te ye mpe alimbisaki bino na nyonso wana likambo eleki ezali bolingana bolingo nde moto ekotia bino lisanga moko na nkombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Tobondela. Okombo Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santo. Nzambe Tata Kolos Masia Papa Simo Kimbongi Yanga Nzambe Molimo Santo. Totondi bino botondi papa bolingo na bino wezanga suka papa ya mikolo na mikolo. Merci papa na mayosaleli biso pe osalaka kaka papa. Nzambe na biso tokomi na eleko papa bino boyaka koteya biso ngai naponami papa nazali nani Nzambe ya mawa nazali moto ya masumu nasengi olimbisa ngai bolimbisa ngai na mawa pe bolingo na bino bolimbisa pe bandeko na ngai papa eleko papa yango yo oteyaka biso papa Simoki Mbongiangani papa Simoki Mbongiangani papa Simoki Mbongiangani Nzambe Molimo Santo yaka papa oteya moko na moko liloba na yo nde yango ekobongola biso liloba na bino nde yango ekopanza mabanga oyo ezali kati na mitema na biso lokumu mpe nkembo ezonga na bino papa na kombo Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Na kombo Tata Mwana mpe Molimo Santo totangi mikanda ndenge tukuti koloba mikanda misatu oyo etangami na Psaume 103 de 1 tina 6 toyebotanga Exode 20 de 1 tina 17 mokanda ya Colossiens 3 de 5 tina 14 toyoki na mabondeli pe ndenge bandeko barapele biso ete lelo ezali premier dimanche ya 2018 oyo epesameli nga na yo toyebi ete ezali année ya centenaire aza réalité tokutana na kati na mboka Frankfurt ezali ndenge Nzambe abongisaki yango ete na premier dimanche ya 2018 bendele ya papa Simoki Mbangu etelema kati na mboka Frankfurt na tina wana tobandaki na mokanda ya Psaume oyo tobengi na lingala banzembo mokanda oyo totangaka yango mingi mokanda ya Psaume ezali banzembo oyo etangamaka na ntango ya Bayuda ezali banzembo ezali inspiré mikanda oyo Nehemi na Isaya ntango bazongaki na boumbu oyo ya 70 ans nde basangisaki banzembo nyonso oyo bakutaka yango nde bayekosala yango nde bayekotia ntango basangisi yango babengi yango nde bapsaume oyo tozali kotanga kati na mikanda yango ezali 150 100 toyebi oyo bakomaki yango 50 eyebani bakomaki yango te kasi na 100 wana toza komona David akomaka 73 Asaf akomaki 12 bana ya Kore bango bakomaki 11 Salomon akomaka 2 Etani akomaka moko pe Moïse akomaka moko wana na bana Bayuda banzembo ya Bayuda ndenge totangelaka yango 50 oyo eyebanaki bakombo te manso batie yango na moto ya David po ye azalaki oyo ya liboso ayembelaki Nzambe banzembo oyo asambelaki Nzambe kati na banzembo wana ezali histoire ya bana ya Bayuda toyebi yango kasi likambo oyo ntango esalami pa Bayuda bango bayembaki ba chanson inspirée na ntango na biso ekomonana kaka na libota na biso bakimbangiste okomona mona lingomba mosusu te biso nde toye kozwa likabo yango pokolo Yesu alobaki ta kolongola bokonzi kuna ye akoya kopesa yango epa na biso
et yango tomona kati richesse oyo ya banzembo epa na biso ezali. Papa Diangenda lobete banzembo na biso ezali base ya pouvoir ya lingomba ya Tata Molimo Santu. Donc koyemba epa na biso banzambe na biso baye pote totombola pote ba implanter lingomba oyo ya suka lingomba ya Tata Molimo Santu. Et bango kuna bayembaka ba chanson inspirée pe pa na biso eye e bongi peto ye ba histoire. Et pa na biso tango papa Simon Kimbangu abandi mosala na 1921 banzembo papa abandi mosala banzembo ezalaki na ya ba protestant ndenge toyebi papa azalaka na ba protestant. Et tango abandi mosala atindaki bakende kosenga recueil ya banzembo epai ya ba nganga nzambe oyo ya ba protestant ete biso pe toyemba. Kasi réponse na bango ezalaki ete ye Kimbangu azwi kaka pouvoir ya kolamusa bibembe na kosalisa bamaladi bongo ya banzembo aza nango te. Liloba wana ntango elobamaki befe nango ezalaki immédiat. Kaka papa ndenge batikalaki na papa mosusu bazalaki na ye papa Jean Mukoko esika nde ayaki kozwa nzembo oyo toyembaka amakesa mandungini. Donc tango bazwi nzembo banzembo esopani mana histoire na biso toyebi oyo ba David ndenge tolobaka 150 mais pas na biso eye kosopana kaka na 1921 wana tango banzembo ebandi papa Simon Kimbangu moto atambusaki chorale ya liboso ya église kimbangiste bazalaki 24 na 24 wana dirigeant nango ezalaki ye moko papa Simon Kimbangu adjoint na ye ezalaki papa Ndangi Mbadila bazalaki batata ba mama kaka mibale mama Mikala Mandombe na mama Mbonga Thérèse. Chorale wana babandaki koyemba babandaki kosala cercle basimbani bango nyonso na maboko et soki babandi nzembo le 24 choriste soki babandi nzembo bazali komata na espace nzembo soki ezali kotoka ba choriste bazali komata dans le vide. Donc puissance ezalaki na nzembo epa na biso na neona 1921 banzembo ezwamaka 48 na 1921 banzembo ezwamaka ezalaki 48 24 inspiré oyo bazwaka banzembo ebongi na histoire na biso toyebaka likambo na biso tolobaka David, Salomon, Ethan, bana kole kasi pa na biso pe batata bazwaka banzembo na 1921 tokoko tanga quelques-uns. Papa Mukoko Jean otoyebi otoyokaka azwaka amakesa mandungini yazwaka 5 banzembo ya liboso toyebi amakesa mandungini toyebi efunga mambazi tulonga papa Mukoko mutazwaka yango watu yepasi ya mwenenge papa Mukoko Yesu ikundi tombanga parmi banzembo papa Jean Mukoko azwaki papa Mbaki André azwaki banzembo papa Zola Emile azwaka banzembo papa Simon Kimbangu ye moko azwaka banzembo papa Nziama David azwaka banzembo mama Mikala azwaka pe banzembo ebongi toyebaka pe histoire na biso epa na biso ebandaka ndenge nini na 21 48 chansons oyo ezwamaka etango banzembo esopani lingomba ekomi kokola papa Diangenda nde ayaki kopesa papa Nsambo André oyo azalaki motambusi ya dirigeant responsabilité ya kosangisa banzembo nyonso ya lingomba direction ezalaki na Bongolo banzembo na biso ezalaki ebele na bayuda tolobi 150 mais papa Nsambo André kaka ye moko
Papa Nzambo a 190 nzembo. Yemoko kaka. Donc c'est pour dire que na lingomba na biso banzembo ezali ebele. Ba mal na ba mal ezali kosopana. Donc elingi koloba te biso bato toyembaka tozalaka fier. Toyeba histoire ya chorale ya liboso. Babandai koyemba na molimo. Et tant que tu vas papa de Ngenda, papa bandai kolinga te ayoka chorale soit eza koyemba organe papa bana kolinga mote ou bien nzembo ekatana na katikati papa bana kolinga mote pona nini ezali mosala ya banjelo nzembo ekitisaka tata nzambe kolo yesu tata molimo santu ekitisaka bango kanda même likambo ezalaki yango tomonaki koreki azalaki na responsabilité wana soki likambo ezali bango bakoya kolela pona nini kanda ya nzambe tata kolo yesu ekita soki solution eza kozwama te na banzembo tobandaki kozwela yango solution yango balobi oyo ayembaka abondelaka mbala mibale. Donc nzembo mpona biso ndenge tolobi ezali pouvoir ya tata molimo santu ya lingomba pouvoir ya lingomba mpona botongi lingomba ya tata molimo santu esika nyonso kimbangi ozali oza na devoir ya koyeba nzembo soki okobondela ntango mosusu tokoza kobela mwaye kutu ofukama yali te mwaye kutu osala ata ezali te na nzembo tozala banzembo ebele ya mabondeli yango kimbangiste kolobaka te nga naza mondimi simple mwaye nayemba ezali te biso nyonso bakimbangiste eboki toyembaka banzembo. Voilà tina nini totangaka banzembo tobandaka na mokanda ya bayuda po ete yo kimbangisi oza riche na likambo wana koneglijaka nzembo te yembaka banzembo yebolaka banzembo parce que nzambe apesi biso likambo wana. Mokanda totangi ya solo na psaume ndenge tolobi ezali mpona kopesa tata nzambe merci na mayemanso asaleli biso tolekisi 2017 na pasi moko na moko na kati na mitema na biso toyebi mayo tomoni nini eleki kati na banzoto na biso nini eleki kati na milimo na biso nini eleki kati na bafamille na biso nini eleki kati na entourage na biso nini eleki na lingomba pe na bamboka na biso. Soki ezalaki tata nzambe te eske biso tokoki komonana awa na kati na mboka Frankfurt toye na bamituka na baautoroute bamosusu baye na batrain makama ekokaki kosalama mobateli ezali tata nzambe. Mingi tokotaki na bopito mingi tomeli bakisi même temps toya toza komela bakisi soki tata nzambe te yango na psomo balobi ye moto alongolaka maladi nyonso eza kati na nzoto na yo nzambe kaka moto akoki kolongola yango ye moto abikisaka bayo batosaka ye moto ayeba koprotege moko na moko. Voilà tina nini tokoloba merci soki toyoki na kati na banzembo na biso ya lingomba banzembo ezali ebele okoyoka kaka tozali kosenga kaka nzambe toza kotonda ye tozali kokumisa ye na koloba merci na mayimanso ya salelaka biso yango tata mama tozalaka reconnaissant epa tata nzambe ye moto apesi biso souffle de vie tobosana ye te tokanisaka ye ntango nyonso e toyebaka koloba merci. Toleki na mokanda ya mibeko na Exode ndenge totangaka yango mikolo na mikolo toyebi histoire oyo ndenge nini ebandaki likambo ya koko Abraham nzambe apesaki ye likambo na likambo nzambe apesaka ye toyebi histoire wana koko Abraham ayaki négligent na négligence nde nzambe alobaki akotinda Abraham te me libota na ye
akotinda yango na boumbu. Et nzambe soka lobi likambo na ye liloba na ye elekaka te. Wana ezalaka test ya liboso aeshuwaka. Kasi ya mibale nzambe apesaka ye testo ezalaki ke atumba mwana na ye mbeka. Testo ya mibale Abraham areisisaki po asalelaka yango. Mais lokola nzambe apesaka deja te libota na yo kokende etumbu, Abraham akufaka, mwana na ye Isaac akufaka, e tango Jacob aye kobotama, Jacob nde na tango ya Jacob nde libota ekendaki boumbu. Na Egypte toyebi kokota na bango ezalaka 70% to 70%. Kasi kobima na bango babimaki 600,000 personnes batangi ba mama te, bapaka te, bazwi kaka ba jeune oyo bazalaki prêt mpona kobunda. Nzambe alobaka na Abraham te libota na yo kokota boumbu ya 400 ans. Kasi bango basalaki 430 ans. 30 ans ezalaki mpona préparation ya Moïse nde babimaka. Na bobimi na bango na kokenda nzela, Nzambe amonaki te bazwaki bizaleli oyo ya bana Egypte. Ezalaki bizaleli ya mabe. Bazwi ba magie, batamboli na mobulu na makambo esepelisaki Nzambe te. Lokola Nzambe ayebisaki bango te, Nzambe alakaki bango bakokenda mboka elaka, tata Nzambe alingaki te ke bazala na bizaleli oyo bazwi na Egypte. Pe na mboka kana kuna bizaleli ezalaki kuna ezalaki kitoko te. Ebongaki aprepare bango balongwa na bizaleli oyo ya Egypte. E ntango bakokoma na kana bazwa pe bizaleli ya kana te, yango yapesaki mibeko. Moïse azwaki mibeko oyo totangi na Exode 20. Tango bakei na nzela, bana Israel bazalaki bana botosi te. Babundisaki Moïse mbala ebele. Kasi tango bakomaki pe na mboka elaka, Nzambe asengaki na Moïse ete avandisa lingomba pe na Yoshua amonaki te koyimayima ezalaki makasi. Alobi bopona na libota moko e 12 tribus zwa ba espion po ete bakende kotala mboko nalakaki bino. E bakendaki kotala ko-espionner mboka. Bamonaki yango. Les 12 tango bazongi baye kopesa rapport, bakabonaki na bakambi bale. 10 balobi mboka tokei, likambo balobaki ezalaki ya solo. Mboka tokei batu tokuti bazali bambinga. Tokokoka kopusa na pena bango te. Na miso na bango tozala kola mayoyo, bakoniata biso. Wana bonzoto. Balobi o bamonaki na bonzoto. Kasi mibale Yoshua na Caleb bonzambe ezalaki kati na bango. Bango bapesaki réponse oyo ya bonzambe. Bango balobi bandeko ya solo baza bambinga. Toza na biso tina te. Mais na bitumba nyonso touti Egypte ti tokomi awa oyo akubundelaka biso ezali Nzambe. Tata Nzambe mutu akobundela biso. Bitumba nyonso tobundi ata moko te biso tobundi Nzambe mutu akobundelaka biso. Nzambe oyo akobundelaka biso ye akoyeba kolongisa biso. Réponse ya les 10 espions wana epesaki tata Nzambe kanda. Et bana Israël bayokaki oyo ba espion wana balobaki yango epesaki tata Nzambe kanda. Alobaki alesongisa bango na kati na désert na kosilisa bango nyonso. Génération nyonso wana Nzambe asilisaki bango. Kaka Yoshua na Caleb pote bapesaki rapport na Nzambe. Tata mama ngana yo na likambo bonito zwa leçon. Mingi tozali bondima papa Simon Kimbangu te. Mingi tozali bondima na leçon Nzambe te. Soko tokutani na likambo. Nga likambo na koyeba na ko résoudre yango te. Même malade. Soki kaka maladi moko makasi biso docteur alobi yo tamboli kaka na ya docteur. Bongo Nzambe akundelaka yo posanaka ye toza lokola di espion wana. Makanisi na biso ezalaka kaka na bomoto.
na bonzambe na motopusanite. Leçon oyo tozwi na bana Israël place wana ezali te biso toyebaka kosala témoignage ya tata nzambe kolo Yesu tata molimo santo ye moto abongelaka biso ndenge toyoki na psaume ye moto asalisaka biso ye moto alongisaka biso rapport ya kitoko ezali na likambo nyonso na kokutana yango nayeba kotala liboso nzambe na ngai natya ye na premier plan na yango totangi mibeko. C'est vrai tokozonga moke kuna na Exode kaka ndenge tozali soki totangi na Exode na chapitre 19 verset 6 nzambe azali kopona libota wana Israël avant pesa bango mibeko nzambe alobi ete nga naponi bino mpo bozala nga nazala mokonzi na bino. Exode chapitre 19 verset 6 nga nazala mokonzi na bino bino bozala banganga nzambe na ngai e bozala libota esantu kati na mokili. Tata mama likambo wana epesameli nga nayoki mbangi c'était po papa diangenda lobi na kati na Bible sika balobi Israël yo tchaki mbangi c'était po biso tozali photocopie ya bana Israël na esika wana nzambe ayi kopona biso na yo alobi ete ngai na kozala mokonzi na bino bino bokozala banganga nzambe na ngai et bokozala libota esantu. Voilà le pourquoi kimbangiste bakoteyaka biso mibeko mangomba mosusu bakoteyaka mibeko te baponami te libota oyo eponama yango wana bateyaka biso kaka mibeko. Nzambe alingi tozala libota moko ezali na bosantu ye azali mosantu ebongi biso mpe tozala basantu tokoki kotambola na mabe te tala ntina bateyaka biso mibeko. Na mibeko tozwi mokolo ya lelo ya solo tokozwa mobeko ezali ya mine oyo ezali na verset 8 et soki na verset 11 oyo balobi ete mokolo ya lomingo oyeba kotosa yango. Nzambe alobi ete ezali mokolo oyo apemaki abulisi yango alobi ete ekomi mokolo ya bosantu alobi yo mpe komisa yango mokolo ya bosantu. Tata mama kimbangiste tomituna le dimanche to les jours du Seigneur oyo epesameli biso est-ce que biso tobulisaka yango? Est-ce que biso tozali kopesa yango ezala bosantu? Il faut koyeba ebandi na l'air nini dimanche tango tokomi samedi 23h59 0h ebongi bosantu ebanda na lingomba yango tomoni balobi na biso te ba mariage ekoki kosalama eleka 0h te mingi tozokobeta mabaku 0h ekoki esi ekomi le dimanche ekomi mokolo ya tata nzambe alobi ke bosantu ebongi ebanda tango yo ozali nano kotelengana na bafeti tango yo ozali nano na bisika ya ndenge na ndenge bosantu ya tata nzambe ebandi wapi po ye alobi mokolo wana yo nanga tobulisa yango siko tobulisaka yango na l'air nini. Voilà souci ya lingombe ezali ete 23h59 na 0h yo mondimi nga mondimi nayeba kobondela nayeba te nakoti mokolo ya bosantu. Papa Mfuma Mbanza na cours biblique bayebisi biso papa Mfuma Mbanza même mandefu apamba le dimanche okoki kokata te. Papa Mfuma Mbanza bandaki koloba même korepase lamba mingi tozalaka samedi na vandi nanga pompe masolo tala ba théâtre mais dimanche tango kaka papa to mama oyo alobi te na kati na ndako ke lere ekoki tokende ndako ya Nzambe papa pardon repasele nga na chemise mama pardon bongisela nga elamba na nga ezali bien te obebisi bosantu ya lomingo mate ya Mfuma Mbanza bamama na biso bandaki kolamba samedi
po ete mokolo ya lomingo ezali mokolo ya bule. Kasi biso dimanche ndako nzambe ezali moto aza kolala na ye bapungi, moto alobi malili eleki na kokende na nga ndako nzambe te. Obulisi yango ndenge nini? Nabulisi yango ndenge nini? Na yebe ndako nzambe tango mosusu na yeli nanga masolo, tango mosusu na yeli nanga kotonga, tango mosusu na yeli nanga kotala songolo. Na kati na ndako nzambe mosusu tango akoti akotala kaka motei alobi tata wana nalingaka ete, mama wana nalingaka ete na koyoka mateya te. Obosani ete ezali mokolo ya bosantu. Tata mama toyeba tina ya mobeko wana. Papa diangenda bandai koloba nalingaka tovanda journée mobimba ti pokwa tosali libondeli bozongi ndako eloka kolia ezali bole soki ezali te bolali. Papa lobi nasepelaka ndenge wana nabatelaka bino mpona nini eza mokolo ya lomingo. Kasi biso ntango toyaki bajeune dimanche soki match eza na stade donc papa kotuna na lobi te nga nake match tobandaki kosala mabe. Tokomi na 2018 yango balobi na biso ete mokolo ya lomingo topesa yango valeur. Toye na kati na mboka ya Frankfurt mpona kotelemisa bendele ya Papa Simon Kimbangu. Mokolo ya yenge ezali mokolo ya kokima te. Ngai choriste bongi nakoma avango ngai ebeta mpona sala répétition. Ngai mondimi bongi nakoma avant natala eske kiti ezali ya kobongisama to ezali te. Kotikela songolo te. Yo ndenge toyoki na Exode chapitre 19 verset 6 nzambe aza koloba te nalingi bozala banganga ya nzambe biso nyonso kimbangiste. C'est pas pour rien tout le monde a été bâti moto protocole, bâti songolo surveillant, bâti oyo motei, bâti oyo choriste pour être bisonyo sozali banganga ya nzambe. Papa lobi na uta na bino na likolo tokita pona kotonga lingomba ya molimo mosantu. Biso nyonso. Biso nyonso. Donc bandeko nanga na Frankfurt tozala ba oyo bamipesi toyebete lomingo ezali sacré ezali na biso oto uti bipai mosusu na 2018 totambola na likambo wana ete mokolo ya yenga soko ozali kozanga oyo bamona na kate bazalaka na porte tango tokotaka bazali kotia ba présence na biso tango tozali kozanga bazali pe kotia absence na biso. Biso misusu tolobaka angana linga okoma église soki mabondeli ya 3 personnes eleki bongo nenga na komi église wana mabondeli wana ezalaka milai banzembo yoki te yo yeli kaka na tanga mabondeli epai ya angelo oyo anotaki baprésent na ebandeli oza te. Mokolo ya bule toyeba kobulisa yango toyeba kotosa. Donc tozala bana ya botosi. Toleki na mokanda ototangi na bakolosien ya solo mokanda oyo bato bakomaki yango ezali Paulo na Timote. Bango bakomaki mokanda oyo Paulo te mutu asalaka lingomba ya Kolos ezalaki Epafras ye mutu asalaka lingomba wana. Kasi tango Paulo ayoki lingomba ezali mikanda na ya komelaki bango mpona koteya bango ete bakeba na mateya ya mabe ekoyela bango na lingomba avertir bango deja bazala prudent na tina mateya ya mabe e aye koteya bango na tina bizaleli ndenge nini bakozala na kati na etonga ndenge nini bakoki kotambolela yango wana lelo tata mama ezali lisusu kuna na bakolosia te lelo ezali likambo eye na kati na mboka Frankfurt ngana yo tokutami awa na kati na mokando batei biso balobi bizaleli ya kala na bizaleli ya sika. Na bizaleli ya kala toyoki ndenge batangeli biso yango balobi na biso te tozala na bizaleli wana te.
oyo ezali ya kindumba pe na makambo ya soni oyo emonani kati na bandimi, baposa ya mabe, lokoso ya mbongo, kozala bato ya kanda, bato ya kotomboka, bato ya kotonga na bango na bango, kofingana, koloba makambo ya soni, lokuta kokosana kati na bango. Ngana yo tokoki kozala na bizaleli wana te. Malheureusement ekutami kati na biso. Maemanso balobi na biso yango eza komona na kati na biso. Toza bato ya matungi, biso na biso totonganaka. Na lingomba bato baza kofinga na boye, mutu ayeba ye kofinga mutu na kati ya église. Koyinana. Lokoso ya mbongo. Biloko papa Simon Kimbangu abengi le 12 octobre étant dernièrement tant tozalaki na Nkamba, papa abengi yango les anti-valeurs. Biloko ezali kokabula biso na tata Nzambe. Makambo ezali mabe tokoki kozala nango te. Ekoki kokutama kati na biso te. Malheureusement tozali na yango. Nzambe alingeli biso bongo te. 2018 ezali année ya centenaire ya papa Diangenda Kontima. Bandeko ndenge toyoki na mabondeli, mama lobete papa salisa biso lokola Yosua amonanaki na elamba ya salite, yo moto ubongolaki olongolaki bilamba ona salite opesaki ya kitoko, ngana yo tolongola bizaleli ya kala oyo nyonso emonani kati na biso ya mabe tozala na yango te. Eza mabe eza etambolela bandimi te, bitumba na kati na lingomba tokoki kozala bongo te. Bakimbangisi bapesa na kambote te. Ekoki kozala te. Me pona nini bizaleli ya bongo? Biloko wana papa Simon Kimbangu aza koloba na biso te bobatela bilembo. Biloko wana ebungisaka bilembo. Bilembo oyo Nzambe atia kati na biso. Tant que oza kaka na vie wana désordre, elembo na yo ezali kobunga. Okosenga libondeli Nzambe azali koyoka te. Yo moko zwi distance na tata Nzambe. Pona nini les anti-valeurs yango eza komona na kati na biso. E Nzambe alingi nini? Tata Nzambe alingi te biso totambola ndenge toyoki balobi na biso tozala bato tofandaka na kimia. Bato basalisanaka. Bato bamikumisaka te, bato lolendo. Biso zala bato komikumisa te. Tozala bato kokanga motema, bato balimbisanaka. Yango balobi te loko monene na nyonso ezali bolingo. Tata mama, papa Simon Kimbangu Kiangani. Na kati na lokutakano papa apesi biso mateya. Na mateya papa teya ka biso na lokutakano abandaki na biso ba pasteur. Papa lobi bino ba pasteur bobomi lingomba na ngai. Biso bato tobebisaki lingomba, biso ba pasteur, papa kondanaki biso na lokutakano. Pona nini? Biso tozali oyo ya kosangisa bino, me biso tozali kokabolisa bino. Nzambe ateyaki biso. Biso banganga Nzambe toyeba kosangisa. Bizaleli tozalaki na mona 2017 tozala na mote. Tozala na ezaleli ya kitoko. Yango papa ye koloba na biso te tozonga na bokoko ya papa Simon Kimbangu. Ezaleli ya sika, evandeli ya sika, elateli ya sika, maso ezala ya sika. Yango yo Polo ateyaki baninga kuna na Kolos, lelo na Frankfurt. Tata mama tolata bokoko ya papa Simon Kimbangu. Ezaleli mona na ya sika. Soko solo la katena muninga. C'est vrai, papa za kote ya biso te makambo baki maka yango. Kasi kozala likambo na mutu te. Biso nyonso toza bakimbangiste. Kasi biso nyonso toza bakimbangiste te. Eza komona na bizaleli. Papa Diangenda lobi lu aye na kati na lisanga aboti baluveto. Bana na ye bazali kaka pona kotungisa na lingomba. Kasi yo kolo elembo, yo moto zali na elembo, batela elembo na yo, salela bokoko ya papa Simon Kimbangu. Zala na ezaleli ya sika.
evandela sika. Papa Diangenda alobi ete bino na ngai soki na botaka bino nyonso boye balingaki na bonzoto boye bino nyonso mbele bato balingaki ba comprendre yango te yango na boti ba mususu na bonzoto ba mususu na molimo bozali bana na ngai mwana atosaka tata na ye. Papa Simon Kimbangu kianga na lobete mutu na mutu aluka tata na ye. Mwana Papa Simon Kimbangu bokoko ya Papa Simon Kimbangu ezali richesse oyo lingomba oyo tokopesa yango valeur soki biso tosaleli bongo tosaleli mai Papa Simon Kimbangu kianga nazali kote ya biso azali kotinda biso bandeko liloba Papa Diangenda alobaka te tout kimbangisa aza capable ya kotelemisa ebembe. Papa Diangenda alobi soki bolandi kaka matambi na nga ndenge babangaka nga posa na ngai ezali bino bokoma lokola ngai soki kaka botosi bokozala banzambe. Voilà esika papa alobi te bozali banzambe. Mais Papa Simon Kimbangu kianga na ye kobenga biso bilombe tozali bilombe po toye kopesa ye maboko nzambe aza kosenga nga na yo bobosana nga na mabondeli te botikaka biso na mabondeli te mpo na nini mpo ayebi bosalaka na ye na likolo etango toye na se biso tokomi distrait tokoti na mopepe ya Satan tosutuka tozwa bizaleli ya sika tozwa bizaleli ya bonzambe tolongwa na baposa oyo ya mokili tosalela nzambe na biso lingomba na biso topesa yango valeur lingomba na biso topesa yango valeur lelo makambo eza koleka na mokili ata likambo ngo kimbangisa aza na ye te okoyoka kimbangisa aza visé bazaka kosible bakimbangiste mpo na nini nzembo ya dirigent za koyemba eza koloba te bilembo na bino na bilembo na bango bikokani te bana likambo ya bilembo yango kobundisama yango bakokanela yo kasi yo moko yeba kobatela elembo yango soko koti na makambo ya salite na bizaleli tozalaki na moto sengi tala esiko kokwea. Le 4 janvier toyoki ndenge maelekaki toza na fete ya le 4 janvier utukoleka. Papa Diangenda azaka na Braza le 4 janvier 59 azaka na Kinshasa azaka na Braza. Tango aye kozonga balobi Papa Diangenda bakimbangise batu basali mobulu papa betaki tolo papa lobete boleka na ba prison nyonso boleka na ba kasho nyonso soki bomonika kimbangise moko boya kozwa Diangenda tango azalaki sur na bana na ye kasi na tango totali na tango pillage esalami na Kinshasa papa yokaki soni bano ya tei kimbangiste na uniforme kutu baye kokuta ya kufi na katida na magasin akenda kopie elelo soki tolobi soko tamboli na ba prison okomona ba kimbangiste bele pona nini bizaleli otozwi bakimbangiste komi bato ya magie bakimbangiste komi bato ya bitumba bakimbangiste bachepe na ba réseaux sociaux na kati ya lingomba bato baza kobunda tokoza bizaleli wana te bokoko ya Papa Simon Kimbangu yango lukutaka melobi na biso ngana yo na mokolo ya lelo tozongisa makanisi totika ba anti valeur tozwa bonzambe na biso pote biso tozala bomoko na Papa Simon Kimbangu makambo ebele tozwa ba retard na lingomba parce que tozosala na bonzoto na molimo te papa lobi bonzoto moke molimo ebele mwana Papa Simon Kimbangu ezali kamba conscience na yo mitala est-ce que ozali kotambola ndenge papa azali kotinda est-ce que ngai nabengami pasteur ngai nabengami seno ngai nabengami longi ngai nabengami nkengi ngai nazali moyembi ngai nazali surveillant nazali protocole est-ce que nayebi tina na yango tokoki kobenda na te tata mususu to mama mususu kokoloba ke banda lelo yo kobanda kotelama na porte kuna
au commis surveillant. Ce que ça a yoté, deuxième jour, tu remontes au kokate au kima, parce que ça a yoté. Et l'embono zabunate. Balobi protocole. Ce que c'est l'embono yoté, au kolemba, au banomona nga musalawana au kokamote. Moyembi, bakocha oyembo zo kokate. Bapesi flit ou bien bapesi fanfare, au kokate, pose l'embono yoté. Moko na moko, azane l'embono ye. Donc, bande konanga Francfort, tokoki ko benda na kate. To elela na ba pouvoir to nini soko lobi okoma motei to koma ongana okoma pasteur bacheyo mateya yango na teya sala musala ki pasteur eza kitoko kasi kokoma wana kaka bandimi bakomi koseka oposo kokate eza ya yo te. Papa alakisi biso complémentarité ezali na lingomba tokozala bomoko moto atelamaka na porte o tomoni ba surveillant ba protocole impression ya liboso ya lingomba bazwilaka na mona moto a porte soki moto wana aza penza protocole ya papa Simon Kimbangu azali surveillant papa Simon Kimbangu mopayo akoti akobima na esengo puisque boyambi yo bakoyambe na libanda tango akokota yo motei soko mbongisamaki na mateyo yo kopesa moto wana akobima dimanche prochain tokomona ye parce que akutami na ba oyo basala ka musala ya tata Nzambe kasi soki na pona mate nazali kamute ndenge to welela ka misala motonga na yaki na betisi mababu dimanche aboya lisusu te esika na kende kuti na porte wana makambo basala kinga moyen te donc moyen na kende zate na lingomba na biso mate ya ciblé ezalaka te ngana ya na ya koteya po naza na problème na tata to mama songolo eko kozala te teya likambo ya papa Simon Kimbangu papa lobi oteyi ya kala teya ya sika totambola na nzela oyo aza kolakisa biso donc tolanda direction ya papa Simon Kimbangu elonga na biso ezali kaka na papa Simon Kimbangu Kiangani nkamba lakisa moto nzela ya nkamba misala ya nkamba kotosa nkamba oyo nkamba lobi yango nga na yo tokosalela voilà bizalelo ya sika papa alingi tozala bomoko tosala mosala ya papa tosimbani wana nde likambo ya papa ekokende liboso mama na likambo tokokende na yango merci na tata Nzambe asalisi biso Nzambe oyo aza komerite lokumu toyeba kotosa mokolo na lomingo topesa yango valeur ezali mokolo Nzambe apemaki ya lobi na bolisi yango lokola poni biso tozala libota oya bosantu topesa bosantu na mokolo wana tozala na bizaleli ya sika oyo ezali bokoko ya papa Simon Kimbangu elandeli ya sika evandeli ya sika maloba ya sika etaleli ya sika balakisi biso meme libala ndenge ya kosalisa libala ya sika kokunda ya sika maso ya sika bokoko ya papa Simon Kimbangu soki monani kati na ngana yo elonga ezali kati na biso na komba tata mwana pe molimo santo amen totelema tobondela na komba tata mwana pe molimo santo tata biso ozali likolo kombo na yo ezala na lokumu bokonzi na yo eya nyonso elingi yo esalama awa na se ndenge esalamaka na likolo pesa biso bile ya mokolo na mokolo limbisa mabe na biso lokola biso pe tokolimbisaka baninga kotika monguna ameka biso te kasi bikisa biso na mabe po bokonzi nguya pe lokumu ezali ya yo seko na seko na kombo tata mwana pe molimo santo amen tosengi nzembo. Ngoma ya Nzambe kola kisa na bato posa ya Nzambe pa ya libota lipengwa kimibeko toma ya Nzambe 1 2 toma ya Nzambe
batela mibeko salela maso batindio moyindo lamuka toma ya Nzambe ayei kolakisa na bato posa ya Nzambe pai ya libota lipengwaki mibeko batela mibeko salela maso batindio moyindo lamuka lingomba ya toma euta na lolao limbola yoka ndimbola bato ya mokili bayebaka te o ndimbola yoka ndimbola mokonzi ye moko bandimi nde banjelu ndimbola yoka ndimbola lolendo mpe kanza ekwesi bango ndimbola yoka ndimbola bandimi baye bakiti ose kopanzama te yaya lokuta satana kobongwanaka mondimikeba zala na maye lososola ye lingomba ya ntoma euta na lolao ndimbola yoka ndimbola bato ya mokili bayebaka te o ndimbola yoka ndimbola mokonzi ye moko bandimi nde banjelu ndimbola yoka ndimbola lolendo mpe kanza ekwesi bango ndimbola yoka ndimbola bandimi baye bakiti ose opanza mate eyaya lokuta satana kobongwanaka molimikeba zala na maye elososola ye batela mibeko salela maso batindio moyindo lamuka mpona biso tosilisi tosengi na oyo apesameli programme elandi aya liboso na kombo tata mwana pa molimo santo